mbala suka mbuta likasu na bi mbala ya suka mukolo moto bo comparer mwana na papa ou papa na mwana ba comparer bango te eza o comparer papa na mwana Kofi asa papa ya Fally Ipupa soki Kofi lingaka fana bi matende batanga kombo na ete Kofi asa motema mabeta bimisa Fally asana Fally ba mama na fitiri mbuta likasu azate ekachaka Fally aza mwana ya mopao esa ya biso sengo to misa mwana ya danger Fally Ipupa Fally muta zakane sengo na robanga nani pona obanga nani pona sali nini na sali yo wana ye ndazo banga na ye ya fati kangela biso ye ya Antoine na biso kangela biso ye okangela biso ye okangela biso ye Yoso ezali ba chambre oyo wapi na kati na yango ezali na ba ligne médicale donc awa soki olali mukongo pasi mbetu yango moko ezali yo massage pe omibikeli déjà avant ke munganga asimba yo inutile ya kwa na garde malade awa bango moko bapesaka biloko ya kolia na ba malade na bango kolandisa ndenge munganga akosenga bapesaka malade. Aïda, malade on a bimika kate. Comment donc la bimandele ni yada yo moko pensa. Awa no hôpital na biso kolia ofele, kolala ofele. Eza pona kolia te. Non seulement vous soignez bien. Il est dans la chambre on a bino éviter. Mbete zo sala mouvement au malade ya lingi. Nous fi na kacha chambre. Frigo na kacha chambre. Na kombi tuna. Nazana mbete hôpital, to nazana kacha grand hôtel. Ngana zongi Tala, soki ozana Europe, Amérique, Asie, Océanie, même Afrique okoki kofutela ndeko na yo mbongo na Milton Misunga na libanda ya République démocratique du Congo pe ndeko na yo azui soin de santé na ye kitoko ba chambre ya clinique Misunga eza climatisé na kati frigo na pointe wifi pe donc malade ozali mobimba na connexion internet gratuit. Misunga, ta santé, c'est ta vie. Na clinique Misunga, oyo ya mama Grace Mandela, la pétrolière. Est-ce que Tiambezali ezali te? Yekeni pendeza na a souffrir na monde de musique bato bane ndule basakedi baso mutu mota pela kaka siko kana février passer appeler pour $23 000. Yango azuba $23 000 na ndule te a souffrir na ndule leader moko tele sakeni pena maniki bakanga jiezi maniki bakanga ki na biseke dimanche bakanga ke point au nom de Dieu Papa soda bakute na maniki na lupango moko afanda kineka bavande bavanda kaboye mikolo baluka bakuluna moi mikolo baluka bakuluna mama zala kuna mama zala te bakute te kan troupement ne bakute ba tuye pa kei ba lokota bato ezala ba na Congo ba kanga na bongo banda jeudi si na kale fumwa na kena kute na opesi wana so major na futi bambonga binisi na zagi ne ça va déjà bato wana basa bato kangama baye basa baye ko kanga ye pas salaki papa image bango ça ye pas salaki ya otolobi ya Fati ya Antoine kangela biso ye Personne m'a conduit, le monde est bien. Ailleurs, Fally a on va te la qui donc malambo est bien. Ah bon? Gideline mon conduit. This is London. This is London City.
Bonjour, bonjour, Banakin. Ici Choc Luciano de Montréal, Canada. Je viens vous présenter mon single 4AM sorti dernièrement. Tenez à ce que ma musique soit présentée à mon pays RDC, Bande Konanga. Soyez alerte, il y a beaucoup d'autres choses qui arrivent. Vous pouvez me suivre sur ma page personnelle YouTube, Choc Luciano officiel. Sinon, Instagram, Choc Baramba Luciano. J'ai aussi Facebook, Choc 514 Luciano. Sinon, Snapchat, Choc 89. Bande Konanga, à bientôt. On est ensemble, c'est la famille. Choc Luciano, l'étoile qui monte. Bonjour, bonsoir à tous les internautes qui nous suivent à ce net moment, ça dépend de l'heure à laquelle que vous allez recevoir cette vidéo qui est présentée par le vôtre Valdi Tambo. En tout cas, bana poto bana mukilmo nazarane sango makasi comme on a bino liboso ba poste téléviseur na bino pona rolanda numéro ya sika ya Fimbu na Fimbu News kumba maka toujours pas aimer moi musa na bino Valdi Tambo. En tout cas, merci pour la suggestion ba remarque bo ça la biso vraiment yango créa on a bien dans le poto constructivisme. Mais après avoir ça va tourner ma parcours dans la ville province de Kinshasa. Les Nazubinoye, leader américain. Babi ya fachi kangela biso eto découvrir en pour battre belé babenaki ya ko 50 après avoir koloka ba propos aucun atenagi na émission tozaki biso na face à face babi opesi ndeko na conseil malamu mais pourquoi conseil yango pour azobanga nini en tout cas toza tosola makamnyoso mais avant banda kopesa ebongo mbote tikana saluer les champions caps kapanga la rôle c'est motivateur de tout le motivé na maman Lisette de Kangé pourquoi pas mal Lisa le Wando babi établissement business class na pesi ngo mbote pourquoi pas grand prêtre Placide Ebio na kutu ali no mokemo leader américain na dit soki alende bese ngo fungola biso. Bonjour leader. Ouais, bonjour Valdi Tambo na pesi bonjour na batutu voilà na biso na Fimbu Oza chaîne Nangai, Ken c'est mon frère, Fadi c'est mon frère. Donc merci na Richi Samba le boko le colo na Canada. Bah pour moi c'est vraiment. Merci. Merci. Richi Samba babi le boko le colo. Vient de racheter bah pour moi. Il y a remis vient pas yaki. Display en couleur. Display en couleur ngani. Ma photo et beb ça vivia beau. Monsieur somona au télé na musique na photo Photogénique. Tant ya bo matro. Mais Robi voit ma Kinshasa na biso mais vieux beau. Na moi côté photo et même ça revient na. Ba photo quand ngata na ba Instagram na ba Facebook et même ça Robi voit ma display en couleur. Display en couleur. To se wana to sola ki po kami te vient comme va na Congo. Atika Angleterre. Point. Vient so va na Congo. Maman banga bina papa banga bina va na Congo. Akendaka ko. C'est à préparer. Et puis programmation papa mba programmation. Il a préparé ma casse ayi pambate. Aye pambate aye ko bonga mapo ova na libela e makamso akati to ko lo bate. Merci na batutu bolinga vient jour leader américain Jean-Jacques Pagnabogar à Genève, Jean Ketalov, ma sœur chérie Louise Eloubela. Bonsoir Genève, bonsoir Paris, Guy Basket na Paris, bonsoir Paris. Bonsoir Gaëtan Massoa, Toro Zero Kaka, Maître Louvetu Cédric Mandembo, Papa na Steve, Maître Blaise Bekwa Sekebdal, coach olympique, Maître Blaise Bekwa. Ah merci, vous m'en avez papa firmé ma toto maman il get mon ngaba la biso 20 jours. En tout cas, tout banda maman ba pyramide inversée na information la plus importante. Tout le monde ndenge ba tunga pe ba benga fo ponga na yamba ken piana après avoir contenu ba popo monga na yeba gitabi na mona vidéo. Na yebite nze mozo yemba la chanson patriotique ou quoi. Bah au moins ngana za artiste musicien et puis né à Kinshasa, grandi à Kinshasa na mona RDC na voyagé na mona ndenge mboka etambola. Ya yande batu misusu bazolo ba kisinjora keba boye te. Pour biso to ba artiste, il faut to yemba makambo. Eza ko sala na mboka na biso et puis dénoncer et puis il faut encourager Mokonzi a esika papa Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine président Eli mambe belé ezo le kalem sur ba combinaison na barumbu ya bien ngote. Il y a les karaba kasa ité hein de kasa et comment les karangote. Kasa depuis Mobutu makadama ne kufa ti obima boulevard zo kabinda cho ma boulevard tela la soute. Zo kabamba itaga pour les kanjela la soute. Yango tozana pona koyemba pona soutenir président. Ngamba nazana ba pona soutenir président Félix. Pour soutenir rien à ba idée nanga et puis idée on a genre on est ni on est kananzela tout na kinyo nyo soutenir to le kananzela boy oh petit base tout na kinyo tout le kananzela boy on mona ba pano minene le gouvernement tché so côté ba pano na tika moyibi tika ko kukuluna isa tika lokuta ba tie ba pano ya minene na gare centrale na ba kabamba ba wileri ba bandal ba victoire partout idée na yela kinga na bité fona sala nzembo
ya fati titre lango kangela biso ye yango nde nani venture eske makambo ezobota yango wana omonde tosabo na Congo to na thème na biso tolobaka na Congo moto soba yo ko mbuma omonde jalo ba présence mbuma tout va bike talo ba ki mbuma eza masasi osoba biso na Congo tolobaka kanga ye esalaka ye kanga moyini wana kanga ye moyini kanga ye biso esalaka ye simba ye biso esalaka simba ye biso esalaka ye biso esalaka ka ye ya fati kangela biso ye ya tilombo nanga kangela biso ye ya Antoine yane présent elie kangela biso ye ya Antoine na biso kangela biso ye biso za ka ye biso za ka simba ye kanga ye masa baka ye ni osoko baka ye biso za ka ba ye eza ngona lobi komba mutu te esalaka bongo batema so mais bato nde babangelaki bato balingako mingi babia tobi afriki ndenge akendelaka moto akendeko na so mitia na danger te boyele omonde ya esalango komitia na danger te esalaka ye okomi kaka ya fati ya Antoine kangela biso ye ya tilombo nanga kangela biso ye ya Felix yo no présent elie kangela biso ye ya Antoine na biso kangela biso ye moyibi wana pas de droit ekota kangela biso ye papa lobaka kangela biso ye papa lobaka le peuple d'abord kangela biso ye ya fati kangela fati kangela biso ye papa lobaka le peuple d'abord kelasi ofele ya boesalate zela tant baka kelasi ofele bado ezalaka na ville ya Kinshasa ezalaka jete à part ba privé moto afutaka mbongo o lycée Bosangani o collège Boboto o collège Likia o Athénée la Gombe o lycée Kabambar o yeba armée du Sali et comment ofele to bete la président Fatima Boko siko vinjora to côté est-ce qu'on a sema likambo loba so mabisanga et puis ma président Sali pona bakuluna na biso lelo comme na ville ya Kinshasa mwana mwasi ata azana moto ati periki na ye moto a téléphone na ye des heures babiju esongi beta lelo ko sunje bango nenge sali eza pena nzembo pacha kuluna kaka yokuluna keboko kende kasapa boko kende kosala bilanga keba kuluna aba moyibi toboyi yekola métier pour avenir na yo tikaki ponga ndeko eza na ntina te mbando na yango souffrance mbando na yango prison kuluna aba moyibi toboyi yekola métier pour avenir na yo tikaki ponga ndeko eza na ntina te mbando na yango souffrance mbando na yango prison oki makambo tolobi awa kuluna toboyi yekola métier pour avenir na yo tikaki pomba ndeko eza na ntina te mbando na yango prison boloko omoni bakulunaire nde bala wana bapeti na biso ya na 40 na 50 osaki kuluna te suka ozama mobali ozalaka para suka mobali ozalaka para yango moni toyembi kangela biso ye domona bakuna tu bakangami initila boma bango moni président zui bango akena bango kasapa bakesala misala bilanga bachange pe millier écoutez bango neto ça ti Félix mandane que si la kuna za soute comme zo soka bango le ville comme calme ville comme kitoko to la président Félix na bango neto ça boy na politique mutu na mutu azaka na mutu na ye eza nango normal manda seta leka na teva aloba yaza mutu ya mutu wana aloba visa fi ngaki sinjo na mutu na ye abaza mutu na ye ye kakisa kaka ye
Vous comprenez? Et puis, qui sont là, je m'appelle qui sont de Chilombo, Antoine. Nous avons soutenu le président. Nous avons soutenu le président. Parce que nous, on a ligné la route. Miss Makasi Ndogité. Miss Makasi Ndogité, nous avons plus de mission à Ken Bouchretien à ma mère. Et quel est le conseil? On passe un conseil à Nini. Et c'est qui? Nous tout ça, parce que tous les gens là, il y a qui a souffrir dans le monde de la musique. Bato ba ndule ba zakadi ba baso mutu mota pela kaka siko kana février ah passer à payer pour $23 000. Yango azu pour $23 000 na ndule te a souffrir na ndule leader mortel ça ken piana ozo pas ngaki sinjora na zaboy ngane ngayo na ndakuna ngana zana ngapi so na bi featuring news ko ndiko sangana pasteur mukuna ke ya ndem de boti polémique pasteur mukuna alandi ndeka tozo yemba boye asepeli nango batebele basepeli na nzembo batebele basepeli na nzembo nzembo za kitoko makasi nzembo za kitoko makasi bochango no boto za ma répétition na bochango no tolana nana tolana mando en tout cas venanga pichumbombo le mbingazo à Bruxelles tout en répétition mon ki boto zonga sur na plateau. OK Voilà, tous on est vraiment à pour continuer bon ma leader américain mais leader américain. Mais je soutenir président. Pour bachilou ba na ce côté na katwana utu. Na bino via le massa ça ko soutenir nga. Te la vie payer par l'anda qui na TV. Eh na TV te internet. Vie par l'anda ka bora mukena sala ki wana. Kangela biso ye abinjo ka fona cha chiluba. Te la vie le massa ça na yemi. Abi fo mutu ashekota. Siko ngaki sinjora vraiment. Na ko banga nani pona sali nini. Na sali lo yo wana ye. Ngazo banga na ye. Ya fati
Kangela bisoye. Ah, ya Antoine na biso. Kangela bisoye. Okangela bisoye. Okangela bisoye. Okangela bisoye. Quel est mon boulot, c'est Mukwata. Mukwata. Quel est mon boulot, c'est Samine le pays du peuple. Ok, bah tu es bien au Kangamana. Il y a tu es bien au Kangamana. Il y a bato basakeli na pays du peuple basakeli bi désolé na pays du peuple na biso ba dresse na ngazali kangaye ala makambo elekilo bina pays du peuple ya bato wana basa bato kangama baye ko kangaye ye pas salaki papa image bango ezali ye pas salaki ya otolobi ya Fati ya Antoine Kangela bisoye. Merci vraiment en tout cas. Donc, mais qui peut expliquer, quoi éclaircir, bâton sur la pour ça, vous avez un éclaircissement, on a qui sali bien, mais tu évolues vraiment 20 jours. On a tout ça en studio. Non, Kangela bisoye. Kangela bisoye est malade 18. Non, il y a un fourni, ma solo. Ngamogosi. Nje bonanga. Ayo de jobonga là. Nje bonanga. Oza ba yana belé. Ah ba yana ngebele. Nje bonanga mogosi. Ana ko travailler studio liboso na futela nga biso mo telaka nga na leka kapska panga lo mala yo ga Congo Congo Mami Lokange. Zala kisa. Yo saka na kapanga. Ngapela bana yaki na tina sima na bombi na wese to teki. Ya mutabongisa fina nga. Mutabongisa fina nga vraiment. Mutabongisa fina nga. Mutabaliza tu Tala mingi te ba surprise ça. Ouais. Ba surprise ça. Parce que 20 jours yo on s'engage déjà dans la team Wata. Nous on a la perte on a pe na bolingo nyonso vraiment na Fali Poupa na Kofi Olomide engagement na nyonso na bakangela biso ye na habité le 18 décembre et ça mon kolo ba na habité ce que comme la résurrection Jésus Christ mi ange mi démon tokos de na habité o ya mamonde to tika to biso to c'est na ba 18 tu élecra to ça na ba 18 non un album ni de rose la 18 élecra mais kangela biso eza maman to c'est la peka ça na ngolo te to c'est o moni ngaki sinjora Fali Poupa c'est mon frère héritier Wata na travailler na ye to solo là na travailler na héritier donc album mi ange mi démon za nga et ça album na nga le 18 pendant donc na ça des besoins à vice président ça nous musala mouvement kuna c'est bloqué c'est le plafond votre travail no kuna nga na mi ange mi démon Fali c'est mon frère nous avons na débat fleur na tchawa kuna na yo ka mi ange kuna na yo ka tokos de bon ça la fait jour que ezala ke komi et comme na choité et ça m'a peu bongo et puis neza na et puis neza na bar moko te bacha musique moko bar moko te boîte moko te na monde bacha musique ya mutu moko ezala te Erita imbaka kitoko Fala imbaka kitoko Debezo soto imbaka kitoko soki na baseta bakare musique nyonso bato bakoyoka na biso musique nyonso bato bakoyoka Erita za ba featuring na sana radio miss mama na featuring bato tu bazela mama na featuring na radio miss aimina yaya taka Erita sko na yaya bayembi na mukolo Fali paza ba featuring sana ba pokora don taka français wana boyo kinze manino te likolo mama na ngaye chika Fali andoki na koti boîte avant-hier Dieu monsieur bandi et c'est bandi so bandi ça va comme kata vraiment Fali Poupa vraiment félicitations wakatande balinga wote ngo bazo kata ba tozo songisa nani kutu na bimi kutu na nute vraiment bazali ba artiste te tika ba ezaki ba bêtise ba beaucoup na ba bêtise ba bêtise te ba pekisa na Jean Ketalov Jean Ketalov azo le sanga te pona ba bêtise on joro comme trop bêtise if azaya na za concert nanga il faut na okabaye Jean Ketalov c'est ma sœur donc Fali Poupa bravo na héritier bravo na
donc basala musala pona mais je n'ai que richanga bimito que tout le monde on beti na banganda mais tout le monde sous bato ka internet ba bimisi sous biloko mususu crimonde ko na so chando abwa ki wana ba bio de kriango déjà brigade déjà bwa kango boina ba biloko mo ba confusion c'est comme ko tabiso ba ko tu générique héritier na so le la na plafond ba crie mo héritier bwa ki dégâts ye héritier bwa ki kitoko makasi na nias lalela matela maman na crie sur le plafond matela leso maman na série même te besoin la carte zo kango balela ngo mabe matela leso ebete ngana animateur kangono bente matela to yo na carte vraiment héritier vraiment bravo na ye basa babisa mboka baboma na te to so na te esa mama wengita mama mboka batutu boka musique quoi la musique à Congo bandé banda mutali bosso na YouTube asala ba vie belé magila gi fitting na petit na diamond c'est vie na yo incomparable Kofi incomparable au numéro 1 de tous les temps na bino incomparable ko compara ke na mutu te Kofi Olomide Julia Florine na mama na Joyce na Lyon alandanga ko compara mbala suka na zo na bino a même mutali kaso na ndake a ati ko tanga kombo ya Kofi a compara ke na Fally ati ka mutali kaso pardon olandanga ozande ko ngato zangana to sola très bien mbala suka mbutali kasu na bi mbala ya suka mukolo moto bo comparer mwana na papa ou papa na mwana ba comparer bango te eza o comparer papa na mwana Kofi asa papa ya Fally Ipupa soki Kofi linga ka fana bi matende lo batanga kombo na ete Kofi asa motema mabeta bimisa Fally asa na Fally ba mama na fitiri mbutali kasu azate e kachaka nze mwana orinyo ngane ya monene kwelinga lelo ya monene kwelinga lelo Kofi atikala kozala mabe na Fally te Kofi atikala kozala mabe na Gibson te Kofi atikala kozala mabe na Malola mwana te avant na ba mise biso surtout très bien botika ko comparer Kofi Olomide na Fally Ipupa nena beli Fally Ipupa nena beli kutu makambo na yebite soki kuta yedi ngo kutu te nena beli Fally Kofi asa incomparable. Il faut qu'on dit ma vie à 64 ans. Il y a fait ce bisatine le biso bado. Et ça ba vie mususu ba agine belé ba vie na ba Alpha Blondy ba sila. Ba te belé ba la na ba agine ya. Mais vie na biso Kofi Olomide za tire lo. Tu te mo pas mo boko. Ya grand hôtel les arawana ti. Salo Congo. Ba beta ngo suste. Bato bino botiaka botiaka munoko akangi king mikolo asali succès bala basali album na bango mutabeti Salo Congo azate ezaka pana Kofi la tia bato bilamba ta 1000 fois $50 $100 $200 arobeta ngo le 25 awa le 24 ou le 25 na Noël donc Kofi comme ça zo fongola ngo Salo Congo ezaka wana mutabeta ngo azate ba misi tu botiaka minoko misi boye o danser o innocent boye o mutu boye o mundibu danser na lobi kana ninga normal na fini mutu te babetaka Salo Congo te Kofi ko comparaka ye na mutu te mbutali kasu ezala malobano ya suka na kombo ya Kofi Olomide il a problème na mbutali kasu azala problème na kisinjora ndeni nenga na zamona Kofi Olomide sura zabe so Kofi mutasalanga ko na makamna ngana Kofi te sama maliya na leki ngana Kofi za yaya na leki to ka wana Kofi te chiliwa mama nanga za sama bele alambonga Kofi grand frère nanga sama aza sama bele baba personnel Kofi mutasala ye yo mgo ba ko ko tan ko histoire fort pour ngam na so nga fort yo sa ne mission na loba mabeta pas sans loba mabe nga ko tu bona vérité ah ça la vérité ba mo za mabe za rafia na biso Kofi za rafia na biso on za yaya ko Kofi ça incomparable ya banjemo Kofi ça me ba américain ba sala ngote so ko kuku en anglais o chama en anglais scandale so du futa jalo chama en anglais scandale so du chama suko chama en anglais scandale idée mucho ah moi siko et bien on est tolo ba moi Kofi ça mystique avec qui monde entier en commandembo avec qui monde entier en commandembo asa incomparable yo sa Kofi na ajo aye ozo so ba trophée na ajo ba concert so beta bango ba beta ngote ba jana lelo ba jana lelo ba jana belé Fally aza mwana ya mopao et ça a biso sengo to misa mwana ya danger Fally muta za kana sengo encore beta concert mo na Côte d'Ivoire $210 na mona ki asanga na mona bino be sengo bataka baba na mopao oh ça a plaisir makasi kuti na sembe na ninga kuta memanga na Côte d'Ivoire na mwata Abidjan na mona mutana mère mo Perpétine Claudian yaza président ba fan nyoso ya kwa d'accord na PC mbote malgré tout tous en respect na mopao
to pese chance nzema batela yi potilo asa so musique kitoko vietil le asa so musique kitoko est-ce que non alinga ni featuring basana diamond critique webi tala te vient di makatala featuring basana diamond nga diamond wana na yebi na ngayete na yebi pona Koffi Olomide abeta Olympia te abeta Zenith te abeta featuring makasi na nalobi na yo diamond abeta Zenith te abeta Olympia te abeta Stade de Matira te abeta me basala miki na Paris te osopa ya ko faire fula za papa ye moko tazana ko tene mwana batu pire pesa Koffi abenge papa le king asobinga Koffi le king na landi ya ozo seka suni yo ba yo zo seka okomo ka prince bakali bazo lo ba yo zo seka les frères à la télé le king azo fesse papa na yiko tala plaisir et sentiment ko fa buka basana na Tanzania abuka basana na Tanzania ko fa za muta féliciter le tout ça to va na ba et to zanti seulement Koffi 64 mazakaka. On a même ligne de conférence de presse qui se doit na katioté proprement pendant en tout cas Koffi Olomide bimisa ki pona mamba 600 temps Koffi ki mama na et ça il batebele pas il batebele papa Mobimba ye moi mi pesa papa Mobimba leli papa maman Mobimba parmi tes ensemble maman Mobimba et na zoka maile pas bon na zoka maile maman Mobimba maman Mobimba nzora maman Mobimba pantalon kaka maman Mobimba liputa te maman Mobimba longia na zaka voix wana nga ba voix na nga yango wana na voix ba Snoop Dogg na ba voix ba Garo nga ba voix ba Kate maman Mobimba kisi maman Mobimba pantalon te maman Mobimba liputa te maman Mobimba string te maman Mobimba kaka keti maman Mobimba ngala taka ba keti ba chaussette ba couper nzika mite maman Mobimba aye maman Mobimba kisi njora donc nga ce que ntie moi ce que faut ba mbela nga pena fona changer ba mise ba sa pona changer maman Mobimba sans string maman Mobimba kaka ba keti maman Mobimba ba polo maman Mobimba kaka suki lokwa mibali maman Mobimba eka pona hotel bana ba susu ba changer quoi ko ba linga ba sa lokaki mibali amona mobali to ala ka ba momi yaya to ala ka ba momi to ala ka ba momi to suba ka boy to suba ka boy to suba ça met to jacket love affection makambo na bi to suba ko so ba lege choose atra mago retile ouvrezo maman Mobimba kisinjora na me batebele ba déployer na bandelo tulo ba ki film na film famille na yo to ki na moko na biso akendaki me mikoto mona ina tendeni manike bakanga kieti manike bakanga kiena na biseke dimanche bakanga ke point au nom de Dieu Papa soda bakute na manike na lupango moko afanda kineka bavande bavanda kaboye mikolo ba luka bakuluna moi mikolo ba luka bakuluna maman zara kuna mama zara te bakute te kan troupement ne bakute ba tuye pa kei ba lokota bato ezala ba na Congo ba kanga na bongo banda jeudi si na kale fumwa na kena kute na opesi wana so major na futi ba mbonga binisi na zagi ça va déjà ça est très bien en tout cas merci Venjour na ba batali biso e belé à osakana te so likambo bakse sérieuxement likambo bakse zali kaka l'album Détermination, générique Détermination. Donc, c'est la Falina Wata. Bassi, ça m'a demandé le 18. Après, bisoto bimisa générique Détermination. On a un film. Il y a un film. Il y a un musique, cinéma. Merci à Apocalypse. Il y a un Yoka. Yoka, ba de match 10 ans, botuna kete mukulu, botuna kete. Mama Gessar bébé biso ba fuko kendela ka pla mukulu yango wana. Ba fane ba ole la fort. Ngana bandika kaka na jouer on a bandi Détermination générique. Na jouer la confinement. Il y a la jouer kaka. Et ça il a joué kaka. On a joué. Bande la jouer. Ba le deux jouer mo boy. Bobo balanga bona seni. Na joué kaka yaya. Na joué kaka. Atayo mo vraiment. Ange noir. Ya mwana. Ilo batuso ba bangelo zake. Papa mukuna ye bakanga ki ye pole mamakamba ba so be ba éveil patriotique mais tombo sangana yo bangi yango te. Ngano nazana nde na vandi boye na banga na nte. Pona sali mabete. Mabeza ali na sali mabete. So bakanga pa mukuna loba makambo ko na so baloba na TV ba sepelaka na ngote. Et puis mabeso ko tanga komba mutu. Na tanga komba mutu te. Mabe avocat nga toni mwa ba bisanga ko tanga komba mutu. Yoka ye. Naka ye. Ya fati. Tangela biso ye. Ya
Antoine Nabiso okangela biso ye ati mboye no présent oli kangela biso ye ya Antoine Nabiso okangela biso ye ya moyibi wana esengo ya debwa ekota esengo kangela biso ye esengo kangela biso ye esengo papa le baki esengo Nabiso ye esengo papa le baka esengo ata nakufi lelo okangela biso ye Pardon, Katana. Pardon, qui verra vous. Ah, et tu dis, il y a le conflit. Il y a pas musicien. Le monde fait ça le bon. Au Kogala bien. Le problème va bien. Il faut le bon ça. Le gars conflit. Voilà vieux dans. Papa le bagi. Ngangela bizo. Papa le baga. Dana kufi Félix. Ngangela bizo. Papa le baga. Makambo lekaki na parlement eza bien te. Eza bien te ko bunda ndengwana ya mamboka basolo laka. Mama mboka eza mama masolo mama bunda te. Ya mama mikanda. Mama solo mama bunda ndenge. Après très. Présent le baki ba ko koloba. Na bisio discours à présent Fati RDC ningani. Batu bagangi na matonge ko tona barumbo yoki. Batu bagangi na kitambo batagombe bayoki. Breza vraiment tout mettre la présent Fatima Boko. A sali discours moko ya présent mayele quoi. Ko panta libala na moteke menjora. Libala so kofi bana basufaka oyebiti. Ah makamso esenga pela msusu Divorce gars. ma divorce ça rala msuma bien. Et ça rala msuma bien makamwe bonga quoi. Makamwe bonga. Richard Yembango hein. Wata Yembango vraiment. Merci na Boudou Samba garçon de chance na Lyon. Merci na maître Corre Corre Masamba. Makengo peinture. Makengo peinture. Maître Corre patron. Na Toulouse wana boss. Makengo peinture boss. Maître Corre bota diba na 3 ya ba noir 7 ya mindele. Elle a vu aux amours balia solo vraiment. Merci na batutu oboninga vienjora donc ma guerrier de Paris. J'en ai 7 café au lait. Obi modit. On sait pas qui j'en ai 7. J'en ai 7 yo pela a so qui. Vraiment. Au foot class hein? Comme une foot class. À soi qui. Au pesa qui j'en ai 7 kabaka moi malam. Des besoins qui te bas j'en ai 7. Jamais na zanga kara j'en ai 7. Café au lait. Moi malamu. Ce que c'est nani et Dibala. Jeannette. Non Dibala yeyo. Ngaka ndé non c'est la baninga bazito sepeli. Donc tout na ngape non c'est. Et Dibala elle a un problème au lobby nanga. Ndaku na ye ba confinement au combien de mois? 3 mois. 3 mois belanga. Foot à combien? Foot à 50 ça problème à 3 mois. Bato balinga biso jeunesse te café au lait. Ya revivu mbate ya revivu mkola pema. Ya revivu mbate pardon. Après c'est trop. Asa yaki. Comment tout le monde est sous micro fa koto générique studio. Comment on a dit? Apocalypse belle. Ça la déjà. Dégâts matériels. Moi, ma botte mbang. Moi, ma botte na batu ko na 00243 numéro nanga 89 088 65. En tout cas, merci na batu tout bozolanda. Moi ba conseil ça la bien. Ba conseil menga na zana pona mboka. Na za ka boketu te boketu fingaka. Ya mon tielo azoka solution komba na ete. Ba fingaka te. Mama mboka fo yemba nzembo boketu zo yemba. Ozo ba makambu ya bien ba vérité mboka boketu nde ofingaka. Tayo motu tayo boye ezalaka te boketu so so mboka so mabongo te ha boketu batanga na bakombo ata bataye ye ezalaka ye wana zo bomba bomba ngande ye wana baba ta ye boketu ngo chelo ozoka solution te tika biso to beta Olympiade de Paris ou Robert Zenit ko fa zo beta ou Arena tika ba fali ba beta tika ba wata ba beta pour mettre Gims na yebisa ki a beta ki azaka congolais oloba na elo te boketu azamo na juna janana ape congolais ko ape français te papa bangu mona yolo pe abeta stade de France oloba elo côté boketu obanga mettre Gims osobanga badaju osobanga badaju soki héritier tika héritier ko beta ngana sepela ko merci na bato tout bolinga héritier Watanabe bana tout ya la team Wata le 18 tozala bomoko biso tout tozala bomoko le ça mercredi boso ya lobi jeudi tokuta biso tout lobi na répétition wana boyebi place to répétera wana ko taper une victoire boss azo to tozala bomoko to ya mi ange ni démon bon ko ça pour ni pena il y a présent Wata vraiment mi ange ni démon
boso mona ba ange na ba démon quoi boso mona ba ange boso mona ba ange ba ange apo bomona ba démon bomona ba démon bomona ba démon. En tout cas merci na père nanga Guilain Loko et maman Bibi Chefoulé Olga Mbimba Pembe Chéron patience écoulée Kouloutali Nomokemo Anisi tout l'américaine la vraie américaine Apache Moupe boss donc boss Apache Moupe n'a que karaté aux zones qui chassa Dadi Chombo père nanga Dadi Tiro Hervé Malenga honorable junior Mundi la fort de fort n'est que vous avez belé au Saranate na moni bon illusion drama maman Magie de Londres maman Laurence attends moi ça na Suède mère Jelzingelezi il y a Dadi Tiro Olivier Mouton de double nationalité Patrick Mananga chef d'agence Pablo Kitamba une maison qui tams sunga bana mboka na kimutema malamu nyonso père nanga Donan Tumbu en tout cas partout si tu es Madebo na pesi mbote ce qu'on a dit Madebo wa kamanda kati zona kata Kinshasa lebite mo lo mo ya sugeza terre keno ngamba la mo popo ye kuna pile ya tant ouais na pesi ba mote nanga na batu balinganga de blezo bakunga yoyo mama Jeannette Sate mama Lisette Lokange ya Pagi Kiyedi ya Robi Vwemba monunu Momboti Alain Mokemo Guy Basket tozela yo donc boze belé trou bozela ngai quoi donc ba mbote na bino tout Mirai Chuba kitoko merci ya koloba mingi ezate na opesaka 3 personnes mbote Lili Katende plafond yeyo Mirai Katende yebi Marius Aron Makabika Guy Basket Maître Lou Cédric Mandembo le prince mondialais moule de Londres merci beaucoup kitoko ouais bambote toujours et pas dire makwa quoi monter manette d'Angola na pesima bambote trop Cédric Mandembo papa na Ryan yonde Maître Lou papa na Ryan papa na Steve sans oublier Yemoko ya Gabi wa belo bambote na pesipe yo Gigile lo bambote trop ouais mère mamie Frédéric Ngoyi venanga Jean-Silouka garçon capable de Paris venanga P plus Alain Piton c'est donc venanga